Bandeko balingami kati na Nkolo, topesi bino mbote bipai nyonso bozwi biso na ngonga oyo, mpe totomeli bino mokolo malamu, totomeli bino suka ya mbula malamu, mpe totomeli bino mbula ya sika malamu na nkombo na Yesu Kristo. Totondisami na esengo mpo na kokutana lisusu lelo, mpo ete tosi tozwi momesano na bino ya kokutana kokabola makambo ya ntina, makambo ya molimo oyo ekopesa biso bomoi ya seko. Mpe lokola boyebi malamu ete tozali na mituna mingi oyo ezali na mitema ya bandimi, toza na bosenga ya kozwa biyano na kati ya Biblia. Yango wana mokolo ya lelo, na lisungi ya Nzambe, tokomeka kopesa mpe eyano na moko na mituna minene oyo bandimi bamitunaka mokolo ya lelo. Kasi yambo ete tokóma na makambo yango, nasengi na bino bipai nyonso bozwami, soki bokoki kozwa lolenge malamu mpo ete tobondela Nkolo Nzambe. Tobondela. Yawe Nzambe na bule, Nzambe na Abalayama, Izaka mpe Yakobo, topesi yo nkembo, lokumu mpe masanjoli mpo ete yo obongi na yango. Totondi yo, Nkolo, na pema na bomoi opesi biso. Mbula mobimba obateli biso, tokomi na suka ya mbula oyo. Tata na biso, natomeli mbula oyo ya sika malamu epai ya bana na yo na kati ya mokili mobimba, bipai nyonso bandeko bazolanda biso. Tika ete, Nkolo na biso, Molimo na yo ayingela na kati ya mitema, mpo ete liloba na yo ezali molimo. Ye apesa biso makoki ya kososola, kosimba nyonso ya motuya oyo tokoki kotia na misala mpo ete esunga biso kokoa bomoi ya seko. Merci mingi, Nkolo, mpo ete mokolo ya lelo ozali na biso elongo. Ntango tokofongola maloba na yo, osunga biso ete tozwa bwanya mpe mayele kouta epai na yo. Yango esunga biso koyeba kososola mozindo na yango. Na nkombo na Yesu Kristo, Mokonzi mpe Mobikisi na biso, tobondeli boye, amen. Lokola touti koyebisa bino, bandeko, toye mpo na kokabola na bino eyano na kati ya Biblia na moko na mituna minene bandimi bazali komituna lelo, na oyo etali oyo babengi na lifalanse ba antichrist, to na lingala batemeli Kristo. Batemeli Kristo bazali banani, to azali nani? Eske asi aya ou bien akoya mikolo ezoya lokola bandeko mosusu bazali kolikya? Tokoyeba ndenge nini ete mutu songolo to pakala azali motelemeli Kristo, mpe batelemeli Kristo komonana na bango kati na biso ekoki kolobela biso nini? Tala bamituna oyo tokomeka kozwa biyano lelo na kati ya Biblia. Na bongo nazosenga na bino bipai nyonso bozwami, tofongola na lombango mokanda ya liboso ya Yoane, mokanda ya liboso ya Yoane na mokapo ya 2, eteni ya 16. Yoane ya yambo, mokapo ya 2, eteni ya 16. Biblia ezoloba na biso boye, tolanda malamu oyo Yoane azolobela biso na likambo yango: "Bana, oyo ntango na suka, mpe pela moko boyokaki ete motemeli na Kristo azali koya, sasaipi mpe batemeli na Kristo mingi basili kobima. Na bongo toyebi ete oyo ntango na suka." Aleluya! Bandeko, na kati ya makomi oyo touti kotanga, ntoma Yohane, moko na bantoma balingaki Yesu Kristo mingi mpe Yesu alingaki mingi, azoyebisa biso ete tokomi na ntango ya suka. Abengi biso bana naino, abengi biso bana. Mpo na nini azobenga biso bana? Na lifalanse, baversion wana ya lifalanse bazoloba "petits enfants", bana mike. Est-ce que ntoma azali kozwa biso na motuya moke, azali komona biso, kozwa biso na kilo te, to ezali nini? Te, makomi oyo akomaki na eleko na ye, kasi ezali nde kotalela biso bandimi ya eleko ya suka. Bandimi ya eleko ya suka, na kati ya makomi ya Biblia, bazobenga bango ete bazali bakitani ya lingomba, bakitani ya mwasi, mwasi oyo azali lingomba na Yesu Kristo. Tala ntina nini ntoma, ntango azokoma, alobi bana. Ntango azoloba bana, ezali mpona koloba ete tozangi mayele te to tokoli nano te, kasi ezali nde mpona koloba ete sango malamu wana ezali ya biso bakitani ya mwasi, lokola tozwi yango na mokanda ya Emoniseli na mokapo ya 12, eteni ya 17. Epai wapi dalagona monene azobundisa baoyo bazali bakitani ya mwasi mpe ndambo ya oyo batikalaki, oyo bazobatela mibeko na Nzambe mpe bazali na litatoli na Yesu Kristo. Yango wana ntoma akomeli biso, alobi bana, alingi ayebisa biso ete tozali na ntango ya suka, mpe azopesa biso elembo oyo ezolakisa biso, ezondimisa biso ete tokomi na ntango mpenza ya suka. Elembo yango ezali nini? Alobi ete lokola boyokaka ete motemeli Klisto to antichrist akoya, lelo oyo batelemeli Klisto basi baye ebele, babimi ebele, bazali kati na biso. Na maloba ntoma abimisi awa, alobi ete ntango tozomona motelemeli Klisto wana to batelemeli Klisto oyo babimi ebele, yango wana nde elembo oyo ezali kolakisa biso ete tozali solo na ntango ya suka. Me ntango tozotala maloba na ye, alobi likambo ya antikristo to batemeli Kristo, alobi ete bazali lolenge mibale. Atangi motelemeli Kristo mpe atangi lisusu batemeli Kristo. Motemeli Kristo, batemeli Kristo. Wana elakisi biso lolenge batelemeli Kristo wana bazali. Moko azali mpe misusu ebele bazali. Me moko wana azali nani mpe bamosusu oyo bazali nani? Kasi yambo ete tokóma na biyano ya koyeba batemeli Kristo bazali banani mpe lolenge nini tokoki kososola bango, tika ete tokɔta nanu na kati ya Biblia mpo na kotala biyano na mituna yango ya koyeba ete nani oyo Biblia ezobenga motemeli Kristo to antichrist, lokola bato ebele bazali koyeba yango na pepele. Motemeli Kristo azali nani? Lolenge nini tokoyeba ete oyo azali motemeli Kristo? Na mokanda moko wana ya Yoane ya yambo, na mokapo ya 4, tokotanga eteni ya 3. Yoane azoloba na biso nini? Totanga nanu Yoane ya yambo oyo touti kotanga. Totangaki eteni ya 16. Sikawa totanga eteni ya 22. Tokotanga mokapo ya 4, eteni ya 3, mpe tokotanga mokanda ya mibale ya Yoane, mokapo ya 1, eteni ya 7. Makambo wana napesi, okoki kokoma yango mpo ete esunga yo mpo ososola malamu malamu maye tozali kotanga. Ezala te lokola biso nde tozali kobimisa yango, kasi liloba na Nzambe oyo ezali bosolo, ezali mwinda na biso, yango nde ezali kokamba biso kososola makambo wana nyonso. Na mokanda ya yambo ya Yoane, mokapo ya 2, eteni ya 22, Biblia ezopesa biso moko na bilembo ya koyeba batemeli Kristo soki bazali banani. Elobi boye: nani azali moto na lokuta? Bobele ye oyo akoanganaka ete Yesu azali Kristo te. Ye wana motemeli na Kristo, oyo akoangana Tata mpe Mwana. Aleluya! Tozomona awa bazopesa biso elembo, balobi ete ezali mutu oyo azobuka lokuta. Azobuka lokuta nini? Na lokuta na ye, lokuta na ye ezali ya kowangana Mwana mpe Tata. Okomona ete eza na bato mingi lelo, ezala bateyi, bazali komiloba ete bazali baklisto, bazali bateyi, kasi okoyoka bazoloba ete Yesu Kristo azali Nzambe te, azali ekelamu. Bazali batemeli Kristo to antichrist. Kotalela likomi oyo touti kotanga awa, moto oyo azali koloba ete nono, na kati ya bonzambe Yesu Kristo lokola ye nde Nzambe, donc Tata aza te, mpo bondimi ya solo ezali kovanda na kati ya Biblia mpe komonana ete Tata azali, Mwana azali mpe Molimo Mosantu azali. Kowangana moko ezali kotemela Nzambe to Kristo. Motemeli na Kristo abukaka lokuta wana ya koloba ete Yesu Kristo azali Mwana na Nzambe te, Yesu Kristo azali Nzambe te, to Tata azali te. Tokobakisa makomi mosusu oyo ezoyebisa biso likambo wana lokola tolobaki yango. Sikawa tozokende na mokanda na mokapo ya 4, kaka na mokanda liboso wana ya Yoane, mokapo ya 4. Sikawa totanga eteni ya 3. Biblia elobi na biso nini kuna na eteni ya 3? Mpe molimo na molimo oyo. Akoyambolaka Yesu te, awuti na Nzambe te. Yango ezali motemeli na Klisto oyo boyokaki ete akoya, mpe sasaipi azali kati na mokili. Nazobandela, mpe molimo na molimo oyo akoyambolaka Yesu te, awuti na Nzambe te. Yango ezali motemeli na Klisto oyo boyokaki ete akoya, mpe sasaipi azali kati na mokili. Yoane azokoba koloba awa, azolobela likambo ya motemeli Klisto moko oyo bato bayokaka ke akoya. Azoloba na biso awa ete molimo oyo ekoyambolaka ete Klisto aya na mosuni te, ezali ya Nzambe te, ezali ya motemeli Klisto oyo toyokaka sango wana mpe asili kobima na kati ya mokili. Na likomi oyo bazopesa biso eyano mbala moko ya koloba ete motemeli Klisto to antichrist azali moto oyo akobima mikolo ezali koya liboso te, ndenge bandeko ebele bandimi te. Asi aya, azali na kati ya mokili, kolanda likomi oyo. Mpe tokomona na makomi mosusu ete ezali bongo, asi aya, asi abima na kati ya mokili. Mpe ye ayambolaka te na monoko na ye ete Klisto aya na mosuni. Bato ebele okoyoka lelo bazoloba ete Klisto atikala koya te, abotama mpe te. Bamosusu bazoloba akufa mpe asekwa te. Bamosusu okoyoka o nono abala. Bamosusu okoyoka o bazwaki nkunda na ye esika boye, amata na lola te. Wana nyonso ezali lokuta ebimaka epai ya moto moko to bato oyo tozobenga batemeli Klisto elongo na Biblia. Tokende na mokanda 2 ya Yoane, mokapo ya yambo, eteni ya 7. Ezalaka kaka mokapo wana moko. Zambi bakosi mingi babimi kati na mokili, bango bakoyambolaka te ete Yesu Klisto ayei na nzoto. Ye wana mokosi mpe motemeli na Klisto. Motemeli na Klisto to antichrist ezali mutu oyo azali kowangana ete Yesu Klisto aya na nzoto. Bandimaka yango te. Bakobimisa lokuta ebele, oyo abotama te, misusu okoyoka oyo abala, misusu oyo akufa asekwa te, misusu oyo abuta na lola te. Nyonso wana ezali maloba ebimaka na monoko ya motemeli Klisto. Soki moto azali koteya makambo ya lolenge wana, ye wana motemeli Klisto oyo babengi na lopoto antichrist. Sikawa tozokende kotanga lisusu na mokanda ya Matai, mokapo ya 24, eteni ya 24. Tokotanga mpe na Malako, mokapo ya 13, eteni ya 22, mpo kuna tozozwa mpe moko na bilembo oyo ezolakisa batemeli Kristo bazali banani. Na kati ya Matayo, mokapo ya 24, eteni ya 23, 24 mpe 26. Tokotanga mpe eteni ya 5 mpo toyeba na kososola makambo wana touti koloba. Matai, mokapo ya 24, Biblia ezoloba na biso boye na eteni ya 5. Biblia ezoloba na biso nini? Nzambi mingi bakoya na nkombo na ngai koloba ete ngai Kristo, mpe bakopengwisa mingi. Batemeli Kristo bazali koya na nkombo ya Kristo, koloba te ete Kristo nde atindi biso, kasi bazali komibenga ete bango nde bakristo. Bazolata nkombo ya Kristo, bazomekola misala to mikumba ya Kristo. Bango wana nde batemeli Kristo. Tokoba na eteni ya 23, kaka na mokapo wana ya 24. Sikawa totanga eteni ya 23. Biblia elobi boye, Biblia ezali koloba boye: yango wana soki nani akoloba na bino ete tala Kristo wana, soko ete tala ye oyo, bondima te. Zambi bakristo na lokuta mpe basakoli na lokuta bakotelemela mpe bakomonisa bilembo mpe bikamwisi minene mpo na kopengwisa baponami, soko nde bakokoka. Bazoyebisa biso na kati ya makomi oyo ete batemeli Kristo to baantikristo, bato wana oyo bazoya ete bazali bakristo, elembo mosusu monene oyo tokoyebela bango ezali bikamwa. Bazali basakoli, donc bazosala bisakoli, bazopesa masakoli, bazosakolela bato makambo mpe bazosala bikamwa minene na ntina ya kopengwisa baponami, soko bakokaka kokoka mpenza yango. Ezali mpasi mpo na kopengwisa moponami, kasi bango bazosala bikamwa wana minene na ntina ete bapengwisa, soko bakokoka mpenza, atako baponomi bayeba na kopengwa, balongwa na kati ya nzela na bosolo. Tala makambo ya bato oyo babiangami baklisto. Okoyoka oyo kristo moko abimaki kuna, kristo moko abimaki boye. Mpe ndakisa na awa na Kinshasa, toyebi bato ebele bayaka lolenge wana. Misusu bazali oyo bazali kovanda na kati ya mangomba mpe komekola mikumba mpe misala na Kristo. Misusu kutu balata nkombo ya Kristo. Na Kasai kuna, moko abimaki, alobaki ete ye azali mwana na Nzambe. Akufa mwa liboso 2000 ans ekoka, akufaka, bato bayebi ye. Awa na Kinshasa, bamosusu na kokufa, nsima ya mikolo 3 na kosekwa. Bamosusu nono na kobuta na lola na miso na bato lokola ye mpe abutaka na lola. Nyonso wana ezali mpo na kolakisa ete bango bazali baklisto. Miso na bato elongwa epai ya Nzambe mokeli, elongwa epai ya Yesu Kristo mosikoli, eya epai na bango. Bato bazali kozwa esika na Kristo. Boyebi bakombo ya bato wana ebele. Misusu bavandi kino lelo, misusu bazali komibenga Molimo Mosantu, misusu bazali koloba ete balimbisaka masumu. Nyonso wana ezali batemeli Kristo oyo bazolobela biso awa lokola tozali kotanga boye. Bandeko, esengeli tokeba. Na mokanda na Malako, mokapo ya 13, eteni ya 22, Biblia ezoloba na biso kuna boye: bakristo na lokuta mpe basakoli na lokuta bakoya mpe bakotalisa bilembo na kokamwa mpo na kozimbisa ata baponomi soko bakoki. Yango wana touti kotanga awa, tomoni batemeli Kristo bazali nani? Babukaka lokuta, ezali baoyo bawanganaka ete Yesu Kristo aya na nzoto te, abotama te, akufa te, asekwa te, abuta na lola te. Mosusu bazali koya na nkombo na Kristo, koloba ete bango nde bakristo. Yango wana nde bilembo ezali kolakisa biso ete tokomi na ntango na suka. Soko tomoni moto azali komibenga Kristo, to azali kozwa epai na ye mokumba na Kristo, to azali nde kosala mosala lokola Kristo azalaka kosala, kolimbisa masumu, koloba ete ye akoki kokangola na liwa, ye akoki kokufa mpe kosekwa, mpe ye ntango akufaki akendaki na lola, atalaki, keba, nyonso wana ezali lokuta. Makambo ebimaka epai ya batemeli Kristo. Mpe lelo tozali na bilembo ebele ezali kolakisa makambo wana. Batemeli Kristo bazali kaka na makambo ya nsambela te, bazali na makambo kilikili na kati ya mokili oyo. Ezala na bayembi mindule, tokoyeba kotala awa, ezala na bateyi, ezala na bakambi ya politike. Batemeli Kristo, ndenge tokoyeba kotala yango, ezali kaka moto te, ekoki kozala mpe lisanga ya bato, ekoki kozala mpe lokola mbula matadi, ekoki kozala mpe donc ata bokambami ya mboka ekoki kozala kosala mosala wana ya motemeli Kristo. Kasi ntango totangi malamu malamu na mokanda ya Yohane, bazolakisa biso mpe likambo mosusu kuna oyo etaleli mpenza motemeli Kristo. Na mokanda ya Yohane ya yambo, mokanda ya yambo ya Yohane, mokapo ya 4, eteni ya 3 oyo totangi, Yohane azoloba ete moto na lokuta, motemeli Kristo oyo boyokaki ete akoya na mokili, mpe asi abimi na mokili. Motelemeli Kristo wana oyo bazolobela awa, to antichrist universel oyo ya mokili mobimba, moko oyo azali kotelemela Kristo na miso na bato nyonso na mokili mobimba, azali nani? Ntango bazoloba ete azali na mokili mobimba, elingi koloba te ete azali awa to kuna. Baoyo bazali awa to kuna, na mboka moko to pakala wana, ezali nde batemeli Kristo oyo mike mike oyo totangi. Kasi moko oyo bazali kolobela ezali oyo même ntoma Polo alobelaka ete ye akoya mpe bokonzi na ye to nguya na ye ebandi kosala. Na kati ya mokili. Kasi Yoane na eleko na ye azoyebisa biso na mokanda ya liboso ya Yoane, mokapo ya 4, eteni ya 3, alobi ete asi abimi, aza na kati ya mokili. Ezali kaka nguya na ye nde ezosala te, kasi ye mei asi abimi. Ye azali nani? Balakaki ye wapi? Na bongo tokokende kotala kaka na kati ya Biblia, po ete Nzambe alingi bato na ye mingi, alingi batikala na kati ya lokuta te, alingi kobombela biso likambo ata moko te. Ntango apesaka makambo etali mikolo ya suka epai ya mosakoli Daniele, Nzambe alakisaka ye mpe likambo ya motemeli Kristo wana oyo akoyeba na koya, mpe alakisaki ete moto wana akoyeba na koya akozala lolenge nini, akosala makambo nini, mpo ete biso mpe bato ya mikolo ya lelo, ntango makambo wana ekokokisama, toyeba na kososola ete Nzambe asi alobaki yango. Na bongo nazobenga bino, bandeko na ngai, bandeko na ngai ya bolingo, bayekoli ya Biblia, tokende elongo kotanga na mokanda ya Daniele, mokapo ya 7. Tokotanga eteni ya 60, tokotanga eteni ya 19 kino 26. Daniele, mokapo ya 7, eteni ya 60, 19 kino 26. Kuna Biblia ezali koloba na biso nini? Tolanda botangi. Eteni ya 60. Ezalaki ngai kokanisa maseke, namonaki liseke mosusu kobima na kati na yango, liseke moke, mpe maseke misato na liboso mabikolamaki na liboso na yango, mpe tala, na kati na liseke oyo miso mazalaki mpela moko na miso na moto, mpe monoko oyo ezalaki koloba makambo minene. Aleluya! Bandeko, na eteni oyo, mokapo oyo mobimba ya 7, mosakoli Daniele azali kolakisa biso emononeli moko azwaka. Nzambe alakisaka ye lisolo ya bokonzi minene oyo esengelaki kobima na mokili, kokamba mokili kobanda ntango wana ya kalakala nkino na ntango ya suka. Alakisaki ye yango lokola banyama minei ya somo, ya kobangisa. Nyama ya liboso azalaki tambwe, ya mibale azalaki ngombolo, ya misato azalaki nkosi, ya minei azalaki lolenge ezalaki lokola elima. Nyama wana ya minei oyo azalaki lokola elima, oyo azalaki na mino ya ebende na manzaka ya ebende, azali kolia, kopasola nyonso mpe kosundola oyo etikalaki, azalaki na maseke 10. Mpe maseke wana 10, awa na eteni ya 60, mosakoli Daniele azoloba na biso ete epesaki ye, ebendaki makanisi na ye. Ntango atalaki malamu malamu maseke wana 10, amoni ete na kati ya maseke wana 10, liseke moko ya 11 eyaka kobima na nsima, liseke moke, kasi liseke yango ezali na miso lokola miso na moto, ezali mpe na monoko oyo ezalaki koloba makambo minene. Tokoyeba makambo minene wana ezalaki nini, liseke ezali nini, nyama azali nini, azali nani, azali kolakisa nini, nyonso wana, mpo ete Biblia ezipolaka makambo wana nyonso, efongolaka yango, libombami ezali te. Tososola malamu, bandeko, mpo tokososola sikawa liseke yango ezali kolakisa nani, mpo tozoyekola likambo etali motemeli Kristo to antichrist oyo azali kokonza mokili mobimba, kotelemela Yesu Kristo na kati ya mokili mobimba. Yango nde tozali koyekola awa. Yango wana, lokola Daniele atikalaki na makanisi ya kotungisama, angelu Gabriela ayaka mpe abandaka kopesa ye bososoli na makambo etali nyama, etali maseke mpe etali mpe liseke wana ya moke. Tolanda sikawa na eteni ya 19 kino eteni ya 26, angelu alobaki nini. Tozali na mokanda ya Daniele, mokapo ya 7, eteni ya 19. Totangi boye: Na nsima nalingaki mpe koyeba ntina na nyama na minei oyo akesanaki na oyo mosusu nyonso, oyo na nsomo mingi mpe na mino na ebende mpe na nzongolongo na motako, oyo aliaki mpe abukaki na biteni mpe anyataki litika na makolo na ye, mpe ntina na maseke 10 na moto na ye, mpe liseke mosusu oyo ebimaki, oyo maseke misato. makweyaki liboso na yango. Liseke oyo ezalaki na miso mpe na monoko oyo elobaki makambo minene, mpe emonanaki lokola na monene na koleka oyo mosusu. Ezalaki ngai kotala, liseke oyo esalaki etumba na bato na bule mpe elekaki bango, kino ekomaki oyo anuni mpe akateli ekateli elongisaki bato na bule na oyo aleki likolo, mpe elaka ekomaki mpo na bato na bule kozwa bokonzi. Alobaki boye ete, wana angelu nde azali koloba sikawa, ntina na nyama na minei ezali ete bokonzi na minei ekozala na mokili, ekokesana na bokonzi nyonso, ekolia mokili mobimba mpe ekonyata yango mpe ekobuka yango na biteni. Mpo na maseke 10, mikonzi 10 bakobima na kati na bokonzi oyo, mpe moko mosusu akobima na nsima na bango. Ye akokesana na baoyo na liboso mpe akokitisa mikonzi misato. Mpe ye akoloba mabe na ntina na oyo aleki likolo, mpe akonyokola bato na bule na oyo aleki likolo, mpe akokanisa kobongola bilaka na bule mpe mibeko, mpe bango bakopesama na loboko na ye mpo na ntango moko, ntango mibale mpe ndambo na ntango. Nde basambisi bakovanda, mpe nguya na ye ekolongwa ete esilisama mpe ebebisama seko. Bandeko, soki bolandi malamu botangi oyo, ezali likambo moko ya somo lokola Daniel alobi yango, ezali liboso na biso awa. Na kati ya banyama minei oyo ye amonaki, angelo alakisaki ete ezali bakonzi to bokonzi minei esengelaki kobima na kati ya mokili, kokonza mokili mobimba. Yango wana ezali kokokana na bokonzi oyo toyekolaka na mokanda ya Daniele mokapo ya 2, na liloto ya mokonzi Nebukadenesala, oyo ezalaki na biteni biteni. Bokonzi ya liboso ezali kolakisa bokonzi ya Babulona na bakonzi lokola Banabonida, Banebukanesala, Babelshatsala. Bango wana nde bazalaki bakonzi ya bokonzi wana ya Babulona. Bokonzi ya mibale yango oyo ekokani na ngombolo ezali ya Bamede na Bapelese, oyo tokoki kobenga mokili ya lelo bato ya Iran na Irak. Bokonzi ya misato oyo ezalaki nkosi ezalaki kokokana na bokonzi ya Alexandre le Grand to Bagelika. Bango mpe bayebaki na kokamba na ntango na bango philosophie eyebaki na kobimisa makanisi mpenza, kokela makanisi, kobanza mingi esalemaka na ntango na bango, lokola nzoto ya nkosi ezalaka madodo madodo, okomona pembe esangani na moindo, ainsi de suite. Yango wana ezali kolakisa lolenge ya bosangani wana ya mayele mpe mabanzo ndenge na ndenge oyo bandeko bagelika bamemaka na kati ya mokili. Kasi awa bazolobela biso bokonzi ya minei oyo elandaka ezali bokonzi ya Baloma. Bokonzi ya Baloma ntango ebimaka awa, bazolakisa biso ete ezali bokonzi moko ezangaki lolenge, ekesana na bokonzi mosusu ya liboso. Mpo na nini? Baloma ezali moko na bokonzi ewumela mingi na kati ya mokili. Soki bokoki kotanga lisolo na mokili, bokomona ete Baloma bawumela mingi. Baloma babanda na 66 yambo ete Yesu Kristo aya. Bokonzi na bango ewumela kino na 5e siècle nsima ya Yesu Kristo. Botala bino moko, environ 16 siècle oyo mpenza bato oyo bayebaki na ko 6 siècle environ oyo bato oyo bayebaki na kowumela. Donc ezali kolakisa biso mpenza ete ezali moko na bokonzi ya kilo ya ntina, mpo ete ekonzaka mokili mobimba. Kino lelo tozalaka na makambo na kati ya bamboka oyo tokwa epai ya Baloma. Lokola ndakisa, awa na Congo bokomona makambo na biso etali droit, justice, ndenge etambolaka ewuta na makanisi ya bandeko wana Baloma na Baallemand. Bango nde bapesa biso makanisi wana. Na kati ya mokili okomona ete kobongisa ya bibundeli lokola armée. Oyo bacolonel, oyo bagénéral, ainsi de suite. Baloma nde bapesaka makambo wana. Bokonzi wana ekonzaka mokili mobimba. Nkutu bazoyebisa biso awa ke maseke 10 mpe ekobima na kati ya bokonzi wana. Maseke elakisi bakonzi 10 oyo bakobima na kati wana. Tomonaki ete na suka ya bokonzi wana ya Baloma, ntango ezalaki ya kosangana, suka na yango ekabwanaka. Ndambo moko ekendaka na esika moi ebimaka, mosusu ekendaka esika moi ekotaka, mpe bakonzi 10 babimaka na kati ya mikili kuna Europe, bayaka kobundisa Baloma, kokweyisa bango mpe kozwa bokonzi na esika na bango, mpo ete Europe to mikili ebotama ndenge ezali lelo. Bakonzi wana 10, tozali na Baallemand oyo bapesi Baallemand, tozali na Basuève, Baburgonde, Baostrogothe, Bavisigothe, Bahérules, Bavandale. Bato wana, Balombard, bango bazali bikolo 10 oyo eyaka kobima na kati ya Loma mpo ete epanza, ebimisa mikili ndenge ezali lelo. Ebandaka ntango mpenza ya suka oyo bakweyisaka mpenza mokonzi ya suka ya Loma, ezalaki na 476 nsima na Yesu Kristo. Na mobu wana nde bakweyisaka bokonzi ya suka ya Baloma mpe mikili ebandi kobotama. Kasi bazoloba na biso ete mwa mikolo nsima ya bakonzi wana, mokonzi mosusu akobima oyo akokesana na bamosusu wana ya liboso. Bakonzi wana mosusu ya liboso babimaki lolenge nini? Ezalaki ntango ya bitumba, ezalaki makambo ya politike nde ebimisaka bango. Bazalaki kowelela bokonzi, nde bayaka kobongisa Loma, bazwi bokonzi, baboti oyo tosali lelo, tozobenga lelo mikili to Europe. Kasi bokeseni nini esengelaki koya? Bango bazalaki mingimingi komitalela na kati ya makambo etali politike. Kasi mokonzi oyo akobima na nsima aza ya kokesana na bango, mpo ete na Biblia, ndenge totangi awa, bazoloba na biso ete akosala nini? Akoloba mabe na ntina na oyo aleki likolo. Oyo aleki likolo azali nani? Azali Nzambe. Mokonzi oyo azobima na nsima, ye azali kaka kosokipe na makambo ya politike te, kasi azali kobimisa, kotombola miso na ye likolo mpo abundisa oyo aleki likolo. Azoloba makambo ya mabe na oyo aleki likolo. Makambo ya mabe ezali nini? Tokoyeba na kotala, tososola nano mokonzi yango ezali nini. Na lisolo ya mokili, tozali kososola ete na bana ndenge batangaka na kati ya histoire, tozali komona ete mokonzi oyo abimaka nsima ya bikolo wana 10 na kati ya mikili ezali bokonzi oyo babengi bokonzi ya papa, bokonzi ya lingomba ya Baloma. Ntango évêque wana ya Loma ayebaki na kozwa bokonzi na ye na mobu wana ya 538, bozomona ke bokonzi ya suka Baloma ekwei na 476, tokomi na 508. Mokonzi Clovis ya Bafalancais bavandaka, babandaka koyoka na lolenge nini bakoki kotombola sikawa évêque ya Rome lo ete ye akoma papa wa Roma, akoma sikoyo mokonzi likolo ya lingomba na kati ya mokili mobimba. Na kati ya 538 nde bokonzi na ye ya papa ebandaka solosolo na kati ya mikili mpe na kati ya mokili mobimba. Ye azalaki na mbala moko azalaki kosangisa politike na makambo ya nsambela. Bazalaka kutu na makambo wana kino lelo. Yango okomona ete na esika bavandaka oyo babengi Vatican, ezalaka mboka lokola bamboka nyonso, ezali na banque na yango, ezali na armée na yango, ezali na mokonzi na yango, président na yango ezali papa wa Roma ye moko, mpe bazali na bokambami ya bango moko. Mpe okomona ete mbala moko ezali mpe lingomba. Kasi Yesu Kristo, ntango ayaka, tozomona ete alobaka ete bokonzi na ngai ezali ya mokili oyo te, bokonzi na ngai ezali ya mokili oyo te. Kasi oyo aye azoloba ete azali moto na Kristo, azali mokambi ya lingomba na Kristo, kasi azali kosangisa politike, kokamba mokili oyo, mpe azali kokamba mpe lingomba na kati ya mokili mobimba. Wana nde bokonzi oyo ebimaka na kati ya mikili oyo ezalaki ya kokesana mpe ekesanaki na bakonzi mosusu. Wana ezali elembo ya liboso. Elembo mosusu ezali nini? Bazoloba na biso ete bokonzi wana, ntango ekoyeba na kobima, Ezali na miso. Miso ezali kopesa, kolakisa vision, emononeli. Monoko ezali kolakisa mateya, maloba, moyen ya kocommuniquer, kosakola makambo. Donc mokonzi wana azalaki na nguya wana ya koteya mateya moko boye, akopesa bimononeli moko boye ya lolenge na ye, kasi ezali nde kotuka oyo aleki likolo. Na ndakisa, mokonzi oyo babengi Papa wa Loma, ntango abandaka kokamba, azalaka kokamba kaka lingomba te, azalaka kokamba kutu na mikonzi ya mikili. Ekomaka na eleko moko na Moyen Âge, mpo na bandeko bazotanga lisolo ya mokili, ekomaka ete mpo moto akóma mokonzi na kati ya mikili, esengeli azwa nanu lipamboli ya papa. Kutu kino lelo bokomoni ete azala mokambi ya mboka nini, bamboka nyonso na kati ya mokili, azala mokonzi ya mboka nini, azala mokambi ya lingomba nini, bamangomba ebele na bakonzi ya mboka ebele, okomona soki baponi ye, esengeli na lombango akende kuna, akende nanu kopesa bizu na loboko ya tata wana oyo tobengi Papa wa Loma. Ezali bokonzi na ye abandaka na yango kala, oyo ezali kozala likolo ya mikonzi ya mokili oyo. Tala lolenge azali kokesana na bango. Azali kosala etumba epai ya baklisto, tokotala yango. Kasi maloba nini ya mabe oyo azobimisa na oyo atali oyo aleki likolo, oyo babengi aleki likolo? Maloba nini ye azobimisa oyo ezali kotuka oyo aleki likolo? Na ndakisa, tomoni ete motemeli Kristo azali kozwa nkombo ya Kristo, azali kozwa mosala na Kristo, azali kozwa mikumba na Kristo. Sikoyo, lolenge nini Papa wa Loma azwaka makambo wana ya Kristo mpe asalelaka yango? Na ndakisa, babengaka ye Tata Mosantu. Na kati ya Biblia bazolakisa biso ete moko mosantu koleka azali Nzambe. Kasi ye, ntango bazobenga ye Tata Mosantu mpe azali kondima babenga ye bongo, amilakisi epai ya mokili mobimba ete ye azali motemeli Kristo, mpo ete wana ezali kofinga Nzambe, ezali kozwa nkombo ya Nzambe. Bazali kobenga ete ye azali mokitani to mozongi na esika na Kristo, le vicaire du Fils de Dieu, vicario ya mwana na Nzambe. Vicario ya mwana na Nzambe azali nani? Yesu Kristo. Yambo ete akende, na mokanda ya Yohane, mokapo ya 14, eteni ya 23, bokotanga mpe na mokapo ya 16, bazolakisa biso kuna ete Yesu Kristo apesaki elaka, alobaki ete: "Nakotika bino moko te, nakotindela bino mobondisi, Molimo Mosantu, Molimo na bule, Molimo na solo. Ye nde akoya kobondisa mitema na bino, akokamba bino, akouta epai na ngai, akokamba bino na bosolo nyonso." Kasi Papa wa Roma azali kozwa nkombo wana ya koloba ete ye azali vicario na Kristo, elingi koloba ete moto oyo azongi na esika na Kristo na kati ya mokili, na kati ya bandimi, elingi koloba ete ye azali Molimo Mosantu. Wana elakisi mpenza ete azwi nkombo ya Molimo Mosantu, azwi nkombo ya Nzambe. Ye azali motemeli Nzambe, azali motelemi na Kristo, oyo tozali kobenga antichrist. Nkombo mosusu oyo azali kozwa, bazali kobenga ye na monoko na bango kuna, babengi ye Dux Cleri. Dux Cleri elingi koloba ete mokambi ya lingomba to kolo lingomba, mokonzi ya lingomba. Na kati ya Biblia bazali kolakisa biso ete moko oyo azali mokambi ya lingomba, na mokanda ya liboso ya Bakolinti, mokapo ya 12, bazolakisa biso ete mokambi ya lingomba ezali Kristo. C'est Christ qui est le chef de l'église. Ye nde mokambi ya lingomba. Ye lokola azali kozwa nkombo wana Dux Cleri, koloba ete azali mokambi ya lingomba, amilakisi na polele ete ye azali motelemi Kristo, azali kozwa esika ya bato, esika na ye te, azali kozwa esika ya Kristo. Ye nani? Tolobi ete ye Papa wa Roma azali kozwa esika ya Kristo, esika ebongi na ye te. Yango wana azali motelemi Kristo. Esengeli bato basosola yango, esengeli bato bayeba ete ye wana azali kokokana na liseke oyo ya 11 ebimaka, epikolaka maseke misato. Maseke misato bapikolaka ezali banani? Ezali bokonzi ya Bahérules, Bavandales na Baostrogoth. Na kati ya mikili lelo, bokonzi ya papa ebundisa bango mpo ete bazalaki kotelemela yango, koboya ete ye akonza bakonzi mosusu mpe akamba lingomba. Alors ndeko wana Papa wa Roma azwaka. Bibundeli na ye, abundisaka bango, asilisaka bango kosilisa, bapalangana na kati ya mikili, bazalaka na ekolo te kino mokolo ya lelo. Abundisa bango, asilisa bango kosilisa. Wana ezali moko na bilembo oyo ezolakisa biso lolenge nini tokoki kosala yango. Tokokende mosika ntango tokoyeba na koyekola makambo etali Babulona Monene na lisungi na Nzambe, mpo tososola motuna mosusu oyo ekoya, mpe tokopesa biyano na ntina yango, mpo ete bandimi baza na posa, baza na bosengeli ya koyeba bosolo na makambo wana etali bisakoli na kati ya Biblia. Alors, bazolakisa biso ete ye mokonzi oyo akosala etumba kobundisa basanto mpe akolonga bango. Ya solo mpenza, ntango papa wa Roma babandaka bokonzi na bango na 538, banyokolaka bato. Mpo na nini? Na monoko na bango, lokola mosakoli Daniel amonaki yango, bateyaka makambo na lokuta ebele oyo ezali kotelema na kati ya Biblia te. Bateyaka nini? Ndakisa, bateyaka likambo etali lobiko na misala. Po ete ozwa kolimbisama na masumu, esengeli osala libondeli wana ya Maria Mbote mbala boye, esengeli obaluka ndako na Nzambe mbala boye, esengeli otambola mabolongo na yo na se, obaluka boye, esengeli omata na mabolongo na yo na ndako na Nzambe esika boye, esengeli opesa makabo boye, esengeli. Nyonso wana ezali lokuta, mpo ete lobiko, kolimbisama na masumu, moto azali kozwa yango na ofele na nzela na kondima na nkombo na Yesu Kristo. Yesu Kristo azopesa biso na ngolu na ye lobiko na ye mpe kolimbisama na masumu. Tozotala bato ebele oyo alimbisa na kati ya Biblia, asenga bango makabo te, asenga bango eloko moko te, kaka kondima na bango. Kanisa mwasi oyo akendaka epai na Yesu Kristo. Yesu kutu ayebaki te, bantoma bayebaki te ke mwasi moko azali awa, aza na bosenga ya bolimbisi, aza na posa ya lobiko. Kasi mwasi wana na motema na ye alobaki: "Soki nasimbi kaka elamba na Yesu, nakobika." Amisalisi makasi, akoti na kati ya bato, atindiki, akomi, asimbi elamba na Yesu, azwi lobiko na ye. Ntango Yesu abaluki, atali ye, alobi: "Mwana mwasi, kobanga te, kondima na yo ebikisi yo." Lobiko ezoya epai na biso na ofele na nzela na kondima na nkombo na Yesu Kristo, na nkombo na papa te, na nkombo na mateya na papa te, na makabo tokopesa te. Pasi oyo tokoki komipesa na nzoto ekoki kobikisa biso soko moke te. Nyonso wana ezali pamba. Bato ebele bazali kominyokola, kopesa makabo, kobanza ete na nzela ya makabo bakosomba Nzambe. Nzambe bapesaka ye kanyaka te, aliaka kanyaka te. Nani akosomba ye? Po ete nyonso ezali ya ye. Okosomba ye na nini? Ye mokili na likolo mpe na se, okosomba ye na nini? Nini okopesa ye mpo ete yo okangola molimo na yo to obikisa bomoi na yo? Kasi Nzambe na bolingo na ye asi apesa lobiko ya ofele epai ya bavandi na mokili nyonso. Oyo toza nango bosenga ezali ya kondima ete ya solo, Nkolo Nzambe, olingi ngai, opesaki ngai, nga mpe nalingi yo, nandimi yo, limbisa masumu na ngai. Osali ntubela na yo, esili, ozwi lobiko, ozwi kolimbisama na ofele. Kasi papa wa Roma azalaki koteya makambo ya lobiko na nzela ya misala, na nzela ya bapasi ya nzoto, na nzela ya kominyokola, kokia bilei, kotambola mabolongo, kosala libondeli ya Mbote Maria to kosambela basanto. Biblia ezolakisa biso, lokola toyekolaki na bino mbala elekaki, ete bakufi bakoki kosolola na biso te. Kasi bapapa wa Roma bazalaki koteya ete bakufi mosusu bakenda na lola mpe balobelaka biso kuna na lola, oyo babengi bango basanto. Ezali lokuta, ezali moko na liteya na lokuta. Mpe Yohane mokapo, mokanda ya yambo ya Yohane, mokapo oyo totangaki na eteni ya mibale, balakisi biso ete moto na lokuta oyo azali kowanga na makambo ya Yesu Kristo, mosala asalaki, ye azali motemeli Kristo to antichrist. Yango wana nde ezali kondimisa biso lelo ete motemeli Kristo ya mokili mobimba oyo bazalaki kolaka mpe oyo asi abimi na mokili ezali mosusu te, ezali bokonzi ya papa wa Roma. Bokonzi wana nde bokonzi oyo ya motemeli Kristo oyo tozali kososola sikasika awa. Na kati ya bamateya na bango, bateyaki makambo etali lifelo. Kino lelo bandimi ebele bandimaka ete lifelo ezalaka. Lifelo ezalaka te. Na kati ya mokanda Emoniseli, mokapo ya 21, tokoki kotanga na bino mpo tososola lifelo ezali nini mpe ekosalema na ntango nini. Bosepela ete totanga elongo na mokanda wana. Emoniseli mokapo ya 21, tokoki kotanga na eteni ya 8 boye: Nde mpo na bagoigoi, na bato na ntembe, na bato babebi na bosoto, na babomi na bato, na bato na pite, na bato na soloka, na basambeli na bikeko, na bato na lokuta nyonso, likabo na bango ekozala kati na libeke likopelaka na moto na sufulu, oyo ezali kufa na mibale. Aleluya! Bandeko, est-ce tozososola malamu? Kufa na mibale, yango wana nde babengi liziba na moto to enfer, ndenge bazali kobenga yango inferno. Bazolaka biso awa na Emoniseli mokapo ya 21 ete bakobwakama. Ezali lelo te, ezali ntango Yesu Kristo akoya nsima ya mibu 1000 mobimba oyo akosala na basantu na kati ya règne na ye. Ntango akoya mpona kosambisa mpenza bato mabe, ndenge batangi bango awa, nde bakopelisa liziba na moto. Na ntango wana nde bakobwaka bato mabe kuna na kati. Kasi bapapa wa Roma bazalaki kote ete, mpe bateyaka kino lelo ete lifelo ezalaka. Soko moto mabe akufi, akei mbala moko na lifelo. Soki lifelo ezali lelo, koseko ekozala mpo na nini? Soko lifelo ezali, mpo na nini Biblia ezotangela biso makambo ya kosekwa? Liseko ekosalema mpo na nini? Mpe soko bato mosusu basi bakei na lola, Yesu akozonga mpo na nini? Mpo ekosengela totikala awa. Oyo abongi akei na lola, oyo abebi akwei na ye na lifelo. Likambo esili bongo. Sikoyo Yesu Kristo akozonga mpo na nini? Lolenge nini mondimi okoki kondima ete Yesu akozonga, kasi ozondima mpe pela moko ete bakufi mosusu bakendaka na lola? Wana ezali mateya na lokuta oyo ebima na monoko ya motemeli Kristo na bokonzi ya papa. Likambo mosusu bateyi likambo etali purgatori. Purgatori ezali nini? Balobi ezali esika moko ya katikati, lokola mwa suku moko ya katikati. Ozali mabe koleka te, malamu mpe te, kasi esengeli oleka naino na kati ya purgatori. Ezali lokola mwa boloko moko, mwa fimbo ebetama yo, basokola yo kuna, banika yo, bosoto esila. Na bongo nde soko obongi, okei na lola. Lokuta, ekomami na Biblia te, mpe ezali na likomi ata moko te na kati ya Biblia ezali koloba makambo ya lolenge wana. Ezali kolakisa bongo te. Kasi na monoko ya bokonzi oyo ya motema Kristo, papa wa Roma, bazali kobimisa mateya wana ya lokuta. Mateya mosusu ya lokuta, babimisaka mikanda oyo babengi na lifwalanse indulgence, misala. Donc pasi mpenza, komimonisa pasi mpo na koyeba kozwa lobiko. Soki osombi mokanda wana, yoka lolenge bateyaki: soki osombi mokanda wana, masumu na yo oyo osala elimbisami, masumu na yo oyo ozosala ekolimbisama, na masumu oyo ozokana kosala ekolimbisama mpe lokola. Elingi koloba nini? Sumuka na yo ndenge olingi, somba kaka mokanda wana, osali nini? Olimbisami. Est-ce Biblia elobi na biso bongo? Mpe moto mpenza oyo ya solo, oyo akoki koloba ete azali motindami na Kristo, akoki koteya makambo ya lolenge wana? Lokuta ya boye. Bato boni bakei na bamibongisami sikawa mpo na kokufa ya mibale, mpo na kozanga bomoi ya seko na nzela ya mateya ya lolenge wana? Bato wana nyonso bakufa kaka, bayebaka bosolo oyo te. Bato boni tata oyo apengwisa na makambo na lokuta, motelemeli na Kristo? Yango wana omonaki ntango mwa mikolo epusanaki, na mobu ya 1517, bandeko lokola ba Martin Luther batelemaka mpo na koloba ete te, ekoki. Ata lokola bapekisaka bato kotanga Biblia, koloba ete mondimi akoki kotanga Biblia te, moto moko azalaki na ndingisa ya kotanga Biblia mpe kopesa ndimbola na yango, ezalaki kaka bakambi ya lingomba, basango. Nzambe aponaki kaka na kati ya basango wana basango mosusu, abendaka mitema na bango. Lokola bazalaki na libaku wana ya kotanga Biblia, bazalaki bato ya mayele, bato ya bwanya, bayekola makambo ya bonzambe, batangisi na kati ya bauniversité, na bakelasi, biteyelo minene, bato minene na kati ya bacouvent, na kati ya kisango, batei mpe na kati ya mangomba. Nzambe atombolaka bango, kobanda bamartin Luther, bacalvin, babandi kobimisa bosolo moke moke na kati ya Biblia, koloba ete te. Lokuta ya tata oyo eleki, lokuta ya tata oyo eleki. Tokoki kobika na nzela ya misala te. Lobiko tokozwa yango ofele na nzela ya kondima kati na Yesu Kristo. Yango wana bokonzi ya papa, lokola Biblia elobaki ete bakosala etumba kobundisa bato na bule, batelemaka, babundisaka bato na bule wana, babomaka ebele, batumbaka bamosusu na moto na bomoi, mosusu kutu babwakaka bango na kati ya mai, batie bango likolo ya masuwa, batindiki bango na katikati kuna, batie bombe na se, bombe epanzani, etoboli masuwa, masuwa edindi, bato nyonso batioli. Yoka nanu bato bazomibenga basali na Nzambe, lolenge basalaka bandeko mosusu mpo na kaka liloba na Nzambe, mpo ete bazali kotelemela mateya na lokuta. Wana ezali misala ya motelemeli Kristo ya mokili mobimba. Ye wana asi ayaki, mpe lokola asi ayaki, azali na kati ya mokili, azalaki na batango misato asengelaki kolekisa. Yango wana bato basosolaka te, bazalaka na kati ya kotungisama mingi. Azalaki na batango misato ya kolekisa. Na mokanda ya Emoniseli, mokapo ya 13, kobanda eteni ya liboso, bazobetela biso lisolo kaka ya motelemeli Kristo wana. Bazoloba na biso boye: "Namonaki nyama kobima na mai monene, azalaki na maseke 10 na mito sambo, mpe na maseke na ye mitole na bokonzi 10, mpe na mito na ye nkombo na kotuka. Nyama oyo namonaki azalaki na motindo na nkoi, makolo na ye lokola makolo na ngombolo, mpe monoko na ye lokola monoko na nkosi. Dalagona apesi ye nguya na ye na kiti na bokonzi na ye, na bokonzi monene. Moko na kati na mito na ye ezalaki lokola soko ezokaki kino kufa, nde pota na ye na kufa ebikaki. Mokili mobimba ekamwi mpe ebilaki nyama. Bato basambelaki dalagona mpo ete ye apesaki nguya na nyama, mpe basambelaki nyama koloba ete: Nani akokani na nyama? Nani akoki kobonana na ye?" Monoko na kosolola makambo minene na bitukeli epesami na ye, bokonzi mpe epesami na ye mpo na kosala misala sanza 42. Aleluya! Bana Nzambe, bazolakisa biso awa ete bokonzi oyo moko ezali kokokana na nyama wana ya minei, kasi awa ezali kolakisa elembo kaka ya bokonzi oyo etaleli bokonzi ya papa wa Roma. Awa Yohane azomona nyama kobima na kati ya mai monene. Alobi ete nyama wana azali na lolenge na tambwe, azobima, nzoto na ye ezali lokola nkosi, monoko lokola ya ntambwe, makolo lokola ya gombolo, mpe azali na maseke 10 na mitu sambo. Mpo bososola ete nyama wana akokani na oyo touti kotanga na mokanda na Daniele, mokapo ya 7, bandeko, tika tomeka kosangisa makanisi moke mpo bomona bosolo ezali awa. Ntango tozozonga na mokanda ya Daniele, mokapo ya 7, tozomona ete nyama ya liboso, tambwe, azalaki na motu moko, azalaki na maseke te. Nyama ya mibale, gombolo, azalaki na motu moko, azalaki na maseke te. Esali mitu boni? Mitu mibale. Nyama oyo ya misato, nkosi, ye moko azalaka na mitu minei. Na mokanda Daniele, mokapo ya 7, nkosi azalaka na mitu minei, oyo elakisi bakonzi minei to bagénéraux wana minei ya bokonzi ya Bagelika oyo babimaka nsima ya Alexandre le Grand. Wana tozwi motu ya tambwe, motu ya gombolo na mitu minei ya nkosi. Tokomi na mitu boni? Tokomi na mitu 6. Nyama ya minei oyo azalaka elima, oyo azalaka na maseke 10 mpe liseke mosusu ya moke eye kobima, elongoli misato liboso, azalaka mpe na motu moko. Soki tozwi 6 wana kosangisa na motu oyo moko, esali mitu 7. Yango wana ozomona nyama oyo bazolakisa biso na kati ya Emoniseli, mokapo ya 13, aza na mitu boni? Aza na mitu 7. Mpe soki totali lolenge na ye ya nzoto, azali na bilembo ezali kolakisa banyama wana mine ya kuna. Balobi na biso ete nzoto na ye ezali lokola ya nkosi. Nkosi ezali. Makambo ya baléopard oyo totalaki kuna, léopard oyo azalaki kolakisa bokonzi ya Bagelika, balobi ete azalaki na makolo, makaka na ye ezalaki lokola ya gombolo. Gombolo, tomoni ete ezalaki bokonzi ya mibale oyo ekambaka mokili, bokonzi ya Bamede na Baperese, oyo tokoki koloba lelo bato ya Iran na Irak. Balobi ete monoko na ye ezali lokola ya tambwe. Tambwe ezali kolakisa bokonzi ya liboso ya Babulona. Babulona azalaki kolakisa tambwe wana. Tozomona bilemo wana kolakisa ete mokonzi oyo aza ya kokesana, aza lokola elima. Mpo na nini? Mpo ete aza na lolenge moko te. Tala kaka nyama moko, mais azali lokola nkosi, lokola tambwe, lokola gombolo, lolenge moko ya kokesana. Ndenge Biblia elobelaka biso, balobi ete sikawa na mitu na ye wana sambo, mutu na ye moko wana ezali kolakisa sikoyo bokonzi oyo mosusu eyaka kobima, bokonzi oyo ya bopapa, oyo ezalaka kosangisa politike, kosangisa mpe na makambo ya nsambela, mpela moko na liseke wana ya moke oyo ebimaka. Bazoloba na biso ete moto wana ezokaka pota kino kufa, pota oyo ememaka na liwa. Kasi kokamwa, pota yango esali nini? Ekawuki, ebiki, nyama wana abiki. Ntango nyama wana abiki, nde mbala moko bato ya mokili mobimba oyo bazwi elembo na Nzambe te bakumisi dalagona, mpo ete ye nde apesi nyama wana bokonzi. Donc elingi kolakisa awa ete motelemeli Kristo oyo tozolobela awa, antichrist universel oyo tozolobela awa, bokonzi na ye ezali bokonzi kaka ya bato bapesi ye te, ezali bokonzi moko eleki bomoto, ezali kowuta na dalagona. Mbala moko dalagona nde azozwa yango, apesi ye. Biblia elobi ete apesi ye na ngwende na ye ya bokonzi, na nguya monene apesi ye. Elingi koloba ete motelemeli Kristo wana azali kaka moto te, kasi azali molakisi elongi ya Satana mpe bokonzi ya Satana na se ya mokili oyo. Soki omoni ye, kobanza te ete aza moto lokola yo. Kokamwa te soki omoni mikonzi ya mokili mobimba bazokende kogumbamela ye, mpo bayebi ete ezala na bomoto, ezala na ndenge ya molimo, aleki bango. Yango bakendaka kogumbamela ye, mpo aleki bango. Ye azwi yango mbala moko na Satana ye moko. Dalagon azali Satana. Na mokanda ya Emoniseli, mokapo ya 12, eteni ya 7, balobi na biso ete dalagona azali Satana. Satana nde apesi motemi Kristo oyo bokonzi, ngwende ya bokonzi na nguya monene ya kosala makambo minene. Kasi esengelaki mutu wana oyo babengi bokonzi ya bopapa eyebana kozoka pota. Ekozoka pota ndenge nini? Kanisa nanu moto ya lolenge wana, moto ya fiele ya ndenge wana, moto ya nguya ya ndenge wana, azotia bakonzi na mikili, azolongola bakonzi, bazoya kofuta mpako epai na ye. Bakonzi mosusu esengeli bafukama liboso na ye mpo na kosenga bolimbisi. Moto akoki kozala na makanisi ya kobanza ete mokolo moko bakokanga papa, batia ye na boloko? Azalaki te. Bato nyonso bazalaki kobanga ye makasi. Kasi lokola Nzambe alobi likambo mpe ekokisamaka kaka, na mobu ya 1798, na ntango bandeko ya France bazosala oyo babengi na lifalanse révolution, botomboki na bango, mbongwana na bango, bofuluki ya makanisi, bokoli ya makanisi na bango mpe bizaleli na bango, ntango bazosala yango na se ya bokonzi ya mokonzi na bango Napoléon Bonaparte, bitumba ebimaka kati ya Napoléon Bonaparte na papa wa Roma oyo azalaki kokamba ntango wana, babengi ya nkombo ya Everget to Giovanni Gianangelo. Bamosusu babengi ye na lolenge mosusu, bazobenga ye Pape P6. Bokoki kokende kotala yango na masolo ya bapapa, bokomona ete P6 awumelaki na mibu wana 1777 1798 99. Ye ayaka kokɔta mobulu na Napoléon Bonaparte. Napoléon Bonaparte atindelaka ye général na ye, kapita na ye ya basoda, Berthier. Akendaka kuna, akangaka papa, amemaka ye na mboka na Valence, atie ye na boloko kuna. Nde papa ayebaki na kokufa. Mpo na nini? Mpo ete lisakoli ya Biblia esengelaki ekokisama. Na mokanda wana Emoniseli, ntango tozopusana mwa liboso, tozotanga boye na eteni ya liboyoka, bazoloba boye: "Soko moto moko azali na litoi, ayoka. Soko eponami ete moto moko akangama, mbele akangami. Soko moto abomi na mopanga, ekoki na ye kobomama na mopanga. Oyo." Awa ntina na mpiko mpe oyo awa ntina na mpiko mpe na kondima na bapetwi. Bozolanda malamu lisakoli ya Biblia, balobi ete soko moto moko azali na litoi ayoka. Soko eponami ete moto moko akangama, esengeli asala nini? Akangama. Wana Biblia esi elobaka deja bokonzi wana esengeli bakanga ye. Yango wana bakangaka Pape Pie VI. Lisakoli ekokisamaka. Napoleon Bonaparte akangi Pape, atie ye na kati ya boloko, akufaka mpe na boloko kuna, abimaka te. Nde batikalaka mibu 2 bazozwa moyen ya kozongisa Pape te. Na mobu ya 1800 nde bayaka kozongisa Pape mosusu ya sika mpo ete bayeba na kokoba. Kasi nguya to fiele na ye azalaki na yango ya kokamba lisusu bato, ezala na politiki, ezala na lingomba, ezalaka te. Atikalaka kaka na bokonzi na ye ya lingomba, kasi na makambo ya mokili balongolaka ye nguya wana. Kasi Biblia ezoloba na biso ete esengelaki pota wana ebika, ekauka na ndenge moko ya kokamwa. Pota wana eyaki kokauka na ntango nini? Na ntango kaka bakonzi wana ya Roma, bakonzi wana ya mikili, na 1929. Na 1929, mokonzi mosusu ya Baitalia oyo babengi Mussolini, bandeko batangi lisolo bakoki kososola yango malamu, Mussolini ayaka kosinye oyo babengi na lopoto pacte, concordat na bopapa mpo na kopesa bango mabele oyo tobengi Vatican, mpo na koyeba kozongisela bango Vatican na maboko, kozongisela bango makambo ebele na kati na maboko mpo ete bokonzi na bango evanda lisusu. Bokonzi wana ezongaki lisusu na maboko na ye, nde ayebaki na kokwa mokili ya Vatican na bamakambo mosusu ebele. Nde abandi kokola moke moke, kosala makambo oyo etali ecumenisme, kosangisa mangomba ete bazonga bango nyonso lisusu epai na ye, akamba bango ndenge azalaki kokamba liboso. Ye wana motemeli na Klisto. Mpe pota wana ezali kokoba kobika kino lelo. Le 31 octobre ya mbula oyo toza na yango, basangani na mangomba mosusu mpo na koloba ete sikawa makambo etali réforme, makambo etali kiprotestant esili, bayokani, bazongi moto moko, po ete nguya na ye esengeli azonga ndenge azalaki liboso. Wana tomoni ete bokonzi na ye esengelaki leka batango misato: ntango ya kozala, ya kolimwa mpe ya kobima lisusu. Awa nde azali na kati ya kozongisa nguya na ye po ete akokonza lisusu mokili mobimba. Lokola asi azwi baprotestant, atie na nsima na ye, esili. Esengeli kaka bandimi sikawa ya Yesu Kristo oyo bazotelemela liloba na Nzambe bakangama na liloba na Nzambe, bayeba na kolongwa mosika na ye. Wana azali motemeli Kristo ya mokili mobimba, azali moto mosusu te. Tomoni ete ezali bokonzi ya bapapa. Kasi mokanda ya liboso ya Yohane, mokapo ya 2, eteni ya 16, Matayo, mokapo ya 24, eteni ya 24, balobeli biso baklisto mosusu, baantikriste mosusu, batemeli Kristo mosusu. Wana bazali ebele, bazali na bamboka kilikili na kati ya mokili mobimba, ezala epai ya bamindele, ezala epai ya bato moyindo, ezala epai ya bato ya motane, ezala bato ya loposo ya mai ya pondu. Bango nyonso wana bazali lolenge moko, bazali batelemeli Kristo. Lolenge nini? Nakopesa bino ndakisa mpo na bandeko oyo bayebi, bavandi mingimingi na kati ya Kinshasa, bakoyeba makambo oyo nazoyebisa bino. Na kozwa ndakisa na kati ya bayembi ya mindule oyo babengaka musique mondaine to mindule ya mokili oyo, ebele bazali kuna, bazali kozwa makambo bakombo, nayebi te soki bayebi yango, kasi bazali kozwa bakombo ya bango te, bazali kozwa bakombo ya bato ya Nzambe. Moko na bango azomibenga Souverain Melchisedek. Bokososola azali nani. Na banzi ete boyebi ye malamu. Souverain Melchisedek azali nani soki azali Yesu Kristo te? Donc moyembi ya mindule oyo azali kozwa nkombo ya Yesu Kristo. Mosusu azali komibenga azali Yesu Kristo. Na kati na bango, mosusu alobi ete ye azali nganga monene, kasi ya mwasi. Boyebi bango malamu. Na kati ya mindule bazali kozwa bakombo wana. Misusu bazali lelo na kati ya mangomba ndenge na ndenge kozwa esika ya Kristo, oyo bazali kolongola masumu, oyo bazali kobikisa ata moto azali na condamnation soki ya libela, bango bazali na nguya wana ya kobimisa ye na kati. Bazali koteka lelo mateya, kosala bikamwa. mpo ete bayeba kopengwisa bato. Bazali kosala makambo nyonso wana mpo ete liloba na Nzambe ezali kokokisama. Nzambe alakaki ete tokomi na ntango ya suka. Elembo ezolakisa biso ete tozali na ntango ya suka ezali ete batelemeli Kristo bazali mpe basi babimi na kati ya mokili, ndenge touti kotala yango sikawa. Ndeko, ntina ya likambo ezali nini? Lokola tokomi na ntango ya suka, yo ozali wapi? Lolenge na yo ezali ndenge nini? Mpo sukasuka Yesu Kristo akoya mpo na koya kozwa bato na ye ya bule, komema bango oyo batamboli na boyengebene, batamboli na solo, balandi nzela na ye. Ntango akoya, akokuta yo lolenge nini? Nayebi ete bato ebele lelo, motuna ekoki kozala: "Mais pasteur Celestin, makambo ozoloba wana boni, ezali solo? Est-ce bato nyonso bazali na kati ya bamangomba mosusu nyonso oyo, bango bakokufa te?" Biblia ezolakisa biso na Emoniseli mokapo ya 14 eteni ya 8 ete Nzambe aza nanu na bana na ye oyo bazali na kati ya bisika wana, bakangami nanu na bisika wana, kasi azobelela bango ete babima. Aleluya! Bandeko, azobelela bango ete babima. Nzambe azoreconnaître ete na kati ya bamangomba wana, na kati ya bisika bansambele wana baantikriste bazali kokamba, bana na ye bazali, bakendaka na motema petwa, bazokanisa ete baza na nzela malamu. Kasi lelo, lokola ososoli likambo oyo, mbela ya Nzambe ezali epai na yo ete bima na kati ya bisika wana, bima na kati ya bisika wana, luka bandeko na yo ya bule, bato na bule, basanto na Nzambe oyo bazali kotanga liloba na Nzambe, kokangama na liloba na Nzambe, kotosa mibeko na Nzambe mpe kondima na Yesu Kristo, lokola tozomona yango na kati ya Emoniseli mokapo ya 12 eteni ya 17. Tozomona yango mpe na mokapo ya 14 ya Emoniseli eteni ya 12. Kuna Biblia ezoloba na biso boye, nalingi natanga mpe nasilisa esika wana oyo awa: "Ntina na mpiko na bapetwi, baoyo bakotosaka malako na Nzambe mpe kondima na Yesu Kristo." Tala epai wapi yo mwana na Nzambe okoki kokutana. Tosa malako na Nzambe, batela kondima na Yesu Kristo ndenge ezali na kati ya Biblia, mpo ete Yesu Kristo azalaka na kondima. Nasi nalobelaka yango awa, okoki kozongela mwa bamateya na biso wana mosusu, kolanda yango mpo ete ososola lolenge nini okoki komipesa epai ya Nzambe, na bongo okwa bomoi ya seko ntango ye akoyeba na koya. Bima epai ya batelemeli Kristo, telemela batelemeli Kristo, mpo ete bazali na lokuta, bazali kopengwisa bato. Mosala na bango ezali ya kobikisa te, mosala na bango ezali ya kopengwisa mpe koboma. Mosala na bango ezali ya kokangola te. Mosala ya bikamwa, ntina ya bikamwa oyo bazosala ezali kaka mpo na kopengwisa bapetwi, ezali kaka mpo na kopengwisa bato na bule, ezali kaka mpo na kobungisa bato na Nzambe nzela. Yo mwana na Nzambe olandi nga sikawa, kosalelaka kondima mpo na bikamwa te, kolandaka lingomba mpo na bikamwa te, mpo ete bikamwa ezali moko na mitambo minene batelemeli Kristo bazosalela sikawa, ya minene koleka, kino na kopengwisa baoyo babulisami soki bakokoka. Kasi toyebi ete na nguya na Nzambe bakokoka soki moke te, mpo ete yo na pokwa na lelo to na mokolo na lelo, na ntango oyo ozolanda ngai, osi ososoli mpe Molimo na Nzambe elobeli yo. Tika ete Nzambe asunga yo na kati ya mokano okozwa. Zwa ekateli malamu, bima na kati ya makambo wana, kabwana na batelemeli Kristo, landa malako na Nzambe, luka bandeko balandaka malako na Nzambe mpe kondima na Yesu, oyeba na kozwa bomoi ya seko. Kimia na Nkolo na ngai ezala na yo, na libota na yo, na misala na yo, na makambo na yo nyonso, mpe mingimingi salela oyo olandi, mpo ete ntango Yesu akoya, yo na ngai tokutana, tokwa bomoi ya seko. Nzambe apambola bino. Tobondela. Tata na biso, topesi yo matondi na ndenge opesi biso mayele ya kososola mpe kozipola makambo oyo etali batelemeli Kristo. Sunga sikawa moko na moko na bana na yo balandi makambo oyo, mpo ete bazwa bikateli malamu, mikano malamu ya koyeba kolanda malako na yo, kobima na kati ya bansambela oyo ya lokuta oyo ekambami na batelemeli Kristo, mpo ete basala libota na yo libota ya kokesana oyo ekomilengela kokwa bomoi ya seko ntango okoyeba na koya. Tika ete opambola bango nyonso, pesa bango makasi na yo mpe nguya na yo, mpe kimia na yo ezala na bango lelo mpe libela, na nkombo na Yesu Kristo, Mokonzi aza na bomoi. Amen.